Bonjour à tout le monde, les gens, noko ya banan, noko pena o vrai sas dimo, noko pena o ya solo. Ba salam ya tro, nande konangai barostar, Noël Tola, niaou niaou, Irene Pemba, anembala na bosanite, merci na bino tout bat vous a supporté la chaîne Oyo. Bino tout en tout cas, je ne sais même pas comment vous dire merci bah Ariane Biantoari. Bino boza ebele bino moko boyebi bien que en tout cas boza ko soutenir chez nous na ndenge ya kosakanate. Bozo soutenir ango pena bien makasi. Alors na boza koloba makambo ya Nicki Menga eza makambo eza état d'esprit. Association ba la team Nicki eza état d'esprit. Soki okokoka makambo ya Nicki Menga te, soki olingi kokotisa esprit ya eta ya makambo ya Nicki Menga, soki ozo kokate ndeko na ngai bima na musi na malembe. Bima na malembe tikela batu oyo bako continuer na esprit ya Nicki, esprit ni eta d'esprit Nicki, bato bako continuer nango bo tikela bango place ba continuer. Soki bokoka makambo te, mutu oyo aza ko forcer bino azate. Chim Mira, merci. Vesa Adua, on est là. Tango Nicki ayaki na makambo na réseaux sociaux, atikala jamais ko benga biso, toya ko lobelaye. Biso kaka ndeto ko mona mwasi moko boyaza kuna, aza ko loba, muta ko lobelaye azate. Kaka biso ba toyo ko somba makambo neto komisi yango ya biso. Atikala jamais kosenga biso ba aide oyo jamais biso moko to ye na marque na biso koloba se na biso to kolobela yo soki lelo bokomi koloba ke ya komi mabe lelo akomi mabe po bakomi ko bozolukisa mbongo pe bo boze kolukana epa na ye bozuite bokomi kanda eloko na koyebisa bino ba masa na ngai Nicki Menga za banki te. Nicki Menga eza kombo ya entreprise te. Aza PDG te. Nicki Menga za mwana mwasi oyo. Aza mwasi moko tozito. Aza ki vulnerable. Aza la ki kofine. Lelo akomi dekofine. Oliebo sepela ke bosali si mutu. Akomi libre. Me bokomi kolukisa mbongo si manaye. Kele babasese ya boy. Mibali mibimba. Bokbanda kolukisa mbongo si mwana mwasi. Oyo makambo ya Nicki Menga za chemin de fer. Oyo akokokate akita na ye. Oyo eza toza komata ngomba. Ngombo toza komata tozoke ne penati na ngomba likolo. Oyo aza na mikuwa makolo pete. Oyo akokoka komata ngomba te. Ndeko na ngai. Kita na train. Tikala na station. Ba oyo baza na force ya kokontinue kosoutenir Nicki. Bao baza na posa ya esprit Nicki penda e continue liboso bako continue. Bako continue tolinga te bango bako continue. Makelele ya pamba oyo tolingi yango te. Oya koya kofinga mutu kaka po mbongo ezate etalie paske Nicki aza banki te. Asa abo a frapaka pe ba mbongo te. Soki okokate na mukuse kende. Ndeko na ngai nani teka kumfumu. Marie Suzelande haute de gamme. Marie Louise Bolumbu balingaki basakana. La minute oyo to komi na système ya ko défendre toujours la valeur de la femme na niveau nyoso. Oyo aza ko finga nga italien. Oyo aza ko chola italien. Batu baza ko loba, baza ko finga, menga na za ko avancer, na za ko évoluer. État d'esprit. Eza mwasi oyo alingi kozala libre. Makambo ya Nicki oyo eza ko englober bato ebele. Eza na ba mama oyo bako bazala ki sequestre na ba foyer na bango. Eza na ba mama oyo ba mibali ba abandona bango na bana baza ebele. Eza na ba mama oyo pena doke. Soki alobi likambo babandi kobeta nzoto na ekoma neti ba sale de sport. Esika mobali ayaka kosala ba entrenement na ye. Lelo makambwana abu pia état d'esprit ya Nicki.
Olia ko finga mwana mwasi. Omoni ke mwana mwasi o ebobani ko swana. Tika soki ozana posa ko swana. Luka mwana mubali lokola yo. Lukisa mwana mubali bobanda ko swana. Na eso eza ko bunda bobunda. Aya mwama done na yeko kanisa. Baseri moko boye. Nani. O nani Pinocchio. O nani Chaboté. Chaboté nga na benga kaye Chaboté vye na biso yo. Camille Makoso. Le seul Congolais oyo a démarré ye ezanga na ba émission yo sonatala ezana muto oyo penda répondra nani Camille Makoso tengana répondra Camille Makoso soki na deux émissions esala pagaye na niveau Côte d'Ivoire ba émission wana ezana YouTube ba ivoire bango batu balandaki ba émission nanga koleka ba Congolais parce que Congolais lingi kaka ba polémique. Menga na sala ki nini réponse na Camille pona po afinga ki kaka basi na basi ya Congo. Biso oleto supporter basi ya Congo, oleto supporter ba Congolaise, oleto batela basi na biso ya Congo, kaka biso bato bandi ko fingi sa bango. El to fingi makosa ko yape afingi to bandi ko loba makosa fingi Congolais. En même temps biso neto za ko mema buso to libanda. Mibali to fungola miso tozala na maîtrise de soins congolais ni afingisa nanu afinga nanu mwasi ya Côte d'Ivoire soit congolais ni afinga mibali ya Côte d'Ivoire te parce que ba ivoire ba koyela ye mvula ba koyela ye penangulu pa kofinga ye ba ivoire ba za kabomoko binonga na demara nani Camille Makoso na des émissions za moko na betango chenema ti batinde na ba commentaire kuna na se na kote ya Camille Makoso bazolo ba il y a un congolais qui te ya me bino boza ba soit disa boza ko supporter Niki Menga ba finga Niki nani muto a répondra Camille mutu te nani muto a défendra Camille mutu te parce que boza awa boko makambo ya libanda boko kate bino kaka makambo ya facilité a facilité yango boza ko lukisa mbongo bombozi mbongo te bokomi ko sala guerre contre les sous bana basi contre moi si les sous obino moko boti koloba azala ki vinela vinela vulnérable azana position ya faiblesse moi ça za vulnéré azana position ya mabe ndesu yemutu boti ko salisa bolobi yango na ba émission soki combien de ba émission ba désert d'état bozo sala chaque jour bino ba marocain. Combien de missions bozo kosa la chaque jour pona niki lelo pombongo zwamite bokomi kubalusa manduki boko kate parce que niki wana eko makambo niki eko ma état d'esprit eko ma système ya banzoi ba team niki eko ma neti banzoi eko minete banzoi bota la équipe eza kokola na kaka soki 4 5 mois mutu akomi déjà na ba équipe munene akomi na team. Na 5 mois kaka, ba misusu baza ko beta ba 10 ans, ba 15 ans, ba 8 ans po baza la na équipe. Me ye ba mwa, deja ba équipe e komi wana. Lelo soki bo fingi ye, bo ye ba ke bo kozo ba repercussion. Ba repercussion makasi, bino moko bo yebi. Bo yebi pe ba verite. Yango komi system, Niki Menga, telefone, je te bloque. Niki Menga système je te bloque oya ko benga yo bawe bato ya inutile bloquer bango bawo bato bazana baza ko mipesa valeur et bloquer bango parce que bako ya ko nini bako ya ko enregistrer yo nazolo ba makambo na ezal na ba message ko répondre sous n'importe qui te mipesa valeur o komi déjà moi si moko boy ozo o community o komi autorité morale na ba groupe. Au petit bateau état d'esprit maintenant comme j'ai système je te bloque oya koyana biyoka yo biloba loba je te bloque faut respect kota il faut esprit penani ki e kota na mutu boye bake oya za nani oya za penani bo pesa mutu na mutu place na ye bo chape mutu na place na ye na position na ye oyo eza makambu ya kosakana na ngote soki omoni ko lembi soki olembi kitana tre kende na yo na esprit ya bien soki omoni ko olembi eza na boba kofinga oza zoba yo oza ko soutenir bipo oui soki na soutenir mabeza wapi ya yo nini
O makambo pourquoi bezo silate soki yo lembi ndeko na ngo lembi kende na yo ezana ba oyo bazana ngo posa et ko continuer ofingi toko continuer otika ko continuer kaka vérité foi l'obama vérité la vérité libère toboy makambo ya koloba biloba loba oyo ezana ça c'était soki yo omoni ko zo comprendre te. C'est parce que bozo kota bikota kota okoti confusion pona biloba loba nani nikina na lobite yoza na confusion ya nini fali ya lobite ozana confusion ya nini ba makambo ba tubaza kolobeza bilokota lokota réseaux sociaux muto azalaki na tribunal pe azati ezalaki ya wiklo sika bino bozana confusion ya nini bozela nikia loba. Soit fali soki a lobi. Mais ça, soki batumi balwana nanu balobi te. Boza na confusion ya nini. Parce que vérité nanu yeba nite na makambo ango. Oye mutaza kumona makambo flou. Na makambo eza boye na boye. Soki omoni ke omoni ango flou nde konanga. Kita, suke la wana. Continue na vi mususu. Ba oye ba kontinye na kosutenir niki ba kozala wana. Oye ko kontinye a kozala. Oye ko tikala a tikali. Esprit niki ese koti deja na batu. Soki oza kontre niki, kende mupanzi na yo. Soki oza pour niki, yaka pe kotoyo kosutenir kaka koze ya niki. Alors association na epe eza ko kontinye. Association niki ezo kontinye eza ko evolue. Baza ko mobilize batu pona mbongo ya rentrée scolaire ya bana bazingi bakende ko kabela bana ba bike ba crayon ba cahier ba mwa livre ko sala pe kitoko alo baza association anande za na posa ya ba ya nini ya ba hero soki 5 soko za na 5 hero 10 hero e ko sala nini soko sali si mwana na niveau ya Congo ola ko kabela bato bazana maboko mibale makolomi baleni bakarim kabela ta mwana oyo azangi papa oyo azana position ya faiblesse ya vulnerable wana ne message na ngai oyo akosepela na video oyo a partager ango a s'abonner a liker e kosala pe kitoko ba commentaire na bino pe eza toujours ba bienvenu alors kata mwa l'oncle de tous les enfants noko ya bana je vous laisse à tout à vous dire que je vous aime. Amen.